azali kota la soki ba sous division na azali ko fonctionner ndenge ni toyokane tambole kuna donc ondolea sous division azali asika na yukupe azali na lendi azali asika na madu azali mususu azali na atinia omone azo tambola azali ko la papa aboti bana na ye azo tala soki bana satena bango ezande ni toyokane yango azokendo tala bana bazali so ndenge lelo ayawa na kamisi tobete lena no maboko makasi yaya mbonano na pesi bino merci mingi po obandai kozela ngai depuis jour wana jour oyo sa majesté auti kolobawa ezalaki na yawa jour wana me ekokaki te parce que ba makambo ezalaki ebele tinde na ye koyea lelo na pesi bino merci mingi po bozelaki nga jour wana boye lisusu kozela nga pe nalingaki napesa bino mbote mbote nanu na kombo na ngai bondimi yango te mbote ya mibale eza na kombo ya mutu moko boye aotsa asenga medal Merci pour la dengue boye bien. Na lingage pe na pesa bino merci mingi. Po na 2018 toyaka na e awa. Nga pe na zalaki jour wana na zalaki. Na e na aru. Na koki kozanga kokoma awa te. Na koki kozanga kokoma awa te. Ponga na za député national. Na za mwana Kaliko. Na za mwana Azake. Na za mwana Kakwa. Na za mwana Aluru. Na za mwana Lu. Na za mwana Ocho. Na za mwana Nyo. Na za mwana Ndo. Na za mwana Ituri. Na za mwana Kongo. Boye, papa, boye, umela na yo. Bakapona moko te ko kisami. Kola kumwa se alobakewa. Na yaki pe. Ko natala subdivision wana. Subdivision wana zaki subdivision ya sika. Parce que liboso bozala ke bana na biso ya kaliko bazako kendo sa l'examen d'état na Ariwara. Il parti bazango kende pe na imboko nde ba mususu bazango kende boye na imboko lo soate na Ariwara nde biso tokanisaki il faut qu'on rapproche bakonzi ya enseignement na ba école esika bana bazotanga comme ça soki ba rapport ya école bakonzi ya école bakende lisusu mosika kuna te na Ariwara te basuka awa na nini na mada pe soki eza examen d'état bakende bozosala awa te bakende lisusu kosala na Ariwara te basala awa na mado ezalaki susi na biso nde mpo na yango tokanisaki sous-divisé ezala awa nzambe mpe ayokaki bino apesi sous-division toyaki kotika yango awa jour bayaki kotika nga nayeyaki te jour balingaki baya kotika liboso jour nalingaki nazala makambo yango esimbaki te nde mpo na yango nga nalongwaki awa nazongaki na bakonzi na bashef tozwaki solution mpo baya koinstale yango awa baya koinstale nde nalobi lokola nayeyaki te jour installation naye akotala yango namona ndenge bazo fonctionne nayoka mpe badiskulte na bango comme ça lere nakozonga kuna mpo tosala rapport mpo bazwa baresoudre baprobleme wana na baprojet oyo biso tosale kuna normalement efalaki letanda tonga sous-division oyo toso tosale yango
Dans un député national, dans un membre de la commission économique, financière et contrôle budgétaire. Est-ce que ça a un budget à Congo? Dans un membre de la commission, dans un projet, la subdivision, il y a 5 ans, il y a écrit dans 4 ans de budget. Mais ceux qui ont exécuté le budget normalement, l'erreur déjà passée par mandat pour ton bâtiment. Parce que c'est inscrit. Dans le en tant que membre de la commission. Mais comme on a un moussous, nous avons un peu de temps. Parce qu'on a continué à faire un peu de temps. Je suis venu à la maison. Mais besoin na biso ezala ke ba finance ngo nyoso ba banda ba jwa ba katonia wa ba fungula banzela fo boza na difficulté ya kosala ba mouvement ya komema ba biloko na bino o bolona ka soki bolingi koteka bo mutu keke kuzua eye na ngo na satre boteki buzui pe mwa mbongo muke pona kusunga bino na bana alors ba projet wana ezale ba finasaki ya liboso moko eza na chefferie ya Zake. Ba ko finasé le susu moko eza na chefferie ya Luba so ba bandé ya. Ba ko finasé mususu na na ndimika avant fête de l'année ba ko finasé peut-être moko bien mi bala. Na bité so ke koza na chefferie ya wape ekosalema. Jour mususu pe ba kokamwa ba finasé pe ya chefferie ya Kaliko. Po besoin na nga ezale maboko na ngai onga na zo sala ko bino de botindi biso onga na zo sala ekota na ba chefferie moko moko nyoso pase na zapo na chefferie ya sikanga na utite na zapo na aru rezo pour laquelle oyoka kya onga na kendeke na kakwa na kendeke na kakwa onga na epike kakwa eza na kati ya territoire ya aru eza bande kona ngai soki pe na za na makoki ya kosala makamoko kona na kuhiko sala yango wana sudivizyo ya kona peto tieke na kendae peko tala kona lobi na zake na atini hawa na shefiri ya zake na alikaki na ondolea ondolea za na shefiri ya nyo na zape na proje na sena ABC na shefu ya nini ya ndo na sena ABC ya kengana kwa hiyo wana alobi karibu wazoza langa kuta benga benga lupi chef ya aluro tozala kina kusuto kulanifie na inga pena wakoma kuna wana eza mboka na biso partout eseka limite aru eza le tozana droa kotambla partout peli mingi lokola tozala pena bama kamsu tozosa la kuna bato bazoza la penga nga na kolongo hawa na kokende nazana makamba koloba mingi te nako ndenge botele mi boye ba osombela bino mai banda na yo kumela sekona jeunesse balobe ba lingi kuklotire stade ndenga na baloba kenga na pesa contribution na nga pona nino wana pona stade wana ndenga na lobake pona jeunesse contribution na nga pesa 1 million de selen. Merci. Wow! Umela! Uta umela na yo! Pona bomela mai,
na wo pesa pe 1 million de sele awa se ka Tanga kombo nangai kombo nangai babenga ka fils a otsae adrico patrice fils a otsae adrico